N'hésitez pas à vous abonner et activer la cloche de notification pour ne plus rater nos prochaines vidéos. Restez jusqu'à la fin et je vous... Et imagine et qui s'est carrément de l'Obakambo, t'es mis les blocs de Moussa, l'émission Polélé de partout dans le monde, au nom de la grande équipe de cette émission. Topé Sibinombo, grand merci à Cédric Ansem, la caméra. Nous sommes en train de faire écouter les journalistes du peuple. Topé Sibinombo, nous sommes à Paris, à Londres, en Belgique, en France, aux États-Unis, au Canada, nous sommes Topé Sibinombo. Merci pour la confiance, pour la fidélité. Nous renouvelons la temps où nous sommes serviteurs de l'émission Polélé. Le cadre Polélé, un grand maître spirituel. Azali a représenté depuis le côté 2022 et Azali Mbali Bosoto Yambaye maître vipère naïto comme un peu que soit par rapport à la spiritualité différentes questions liées à la spiritualité tokoye bango le awa nakati il y a temple comprenez que tout ça bon nakati il y a temple il y a grand maître vipère Azali bongo maître spirituel toko soto par rapport à baba question et belé vous allez ko tuna ba confusion allez ko salima maître spirituel Azali nani spiritualité Azali importance sur quel plan on a domaine ni et c'est ngana biso ko sala bongo recours na ba maître spirituel voilà pourquoi de l'autre on a cas de cas découvert ce qui bon awa na temple il y a maître vipère tout sur la marmotte spiritualité bobangate parce que ngamoko nazali awa maître vipère bonjour bonne année. Merci pareillement. Bonne année na yo papa journaliste. Toziomba liboso depuis to côté 2022 to kiti awa na cadre de découverte émission biso polélé tozali awa na kati en temple na yo. Mutuna liboso ezali bo. Temple ezalaka moins compliqué pour que bato ba kota na kati. Mais ndenge nini yo ou permettre biso to kota pour que tout ça nos émissions na kati ya temple. Bon temple merci pour la parole personnel temple pour kota avant nous kota fona na no sebino na pesa rapport pour vous en faciliter au kota makona na kati ya temple. Ceux qui n'a pas ce rapport te beaucoup de la kati ya temple. Le pour na senga ki ba kokoke na zoyamba tout ça l'émission de ba permettre ngai bino bokota. Voilà maître vipère ba tumusu balandi pour la première fois ba ko ba maître vipère spiritualité spécialité na ezali nini. Bon ngai ndi nazali féticheur na salisa kama oyo bato bazana ngo besoin katina moki boza na maladie moko boza inguérissable na oyo bani na ko salisa boza na balie moko ya famille bakanga yo progressera te na oyo bani ko kata balie wana et puis na sala kama kambi belé oyo mutu azana ngo besoin boza na besoin kisi ya mbongo na ko aider na ko sunga yo na ko pesa boza na besoin portefeuille magique na ko sunga yo boza na besoin makambo na évoluer makambo na sala ke na liboso te kangama na ko bani na ko pesa makambo pour makambo ne ke liboso na besoin musala place moko boye biki na besoin na sala mais bayambaka yo te mais ce que pas mettre vipère au sala masolo ou que ne peut vous en sala na mettre vipère lelo oyo bato belé bakoma ko banga ko ya verbino parce que ebelé ba BBC musala oyo to ko ba ndenge nini confiance nini bato bako ba na biso bako zanango différence ya mettre vipère na ba mettre mususu ezali na point nini parce que bango nyoso babiki saka bango nyoso pesa ba porte-monnaie magique bango nyoso babongisa ba relation bango nyoso babongisa misala eloko nini oyo bato eko pousser bato penda ba ya pa na yo. Bon, merci pour votre journaliste. Au moni, bato mingi bazana bakisi o bazozwa ka epa ya bato. Mais pouvoir o ngana zana ngoza ya bakoko na ngabatikela ngai. Nzola liboso ba pesa ka edingo zana noko na ngai pop ba pesa makam. Edingo moto na ngingi champion du monde. Noko na yo. Noko na ngai pop. Ezana bokoko na biso o tang ba pesa edingo ngana zali mona ka edingo wabite. Ndambo pe ya pouvoir o to zoto pesa edingo. Na miniti o edingo zo bunda lisusu te edingo apeni. Biloko wana nyonso to zepa na ngai parce que zali pouvoir ya bokoko na biso on sela mais mingi au monde ba sala makambo zo simaka pour akoya pas mettre vipère mettre vipère après c'est le pas que cela mais ayebi ndenge mettre vipère azo eloko wana te yango no makambo na on simaka te mais o yangeza pouvoir ya bokoko ya njungu ya bokoko na biso donc pouvoir ya mettre vipère zali ya bokoko déjà tango lobi déjà grand maître dingwe bato ba comprendre déjà que non famille zali famille moko très mystérieuse mais lelo oyo makambo belé ezolo bama autour ya domaine surtout ya domaine de spiritualité ozu yango na ndenge bokoko na ndenge famille na bino est-ce que yo po bakisa banyamu nyamu ndenge za tamu sangisa magie blanche sangisa ndenge pe mindele ndenge za parce que batebele bakoma ko préférer magie ya mindele ke oya bokoko na biso nyoso to ezali nazana oya mindele nazana oya bokoko oyo nyoso kolingana salela na kosalela yo bokoko ezali magie mindele pe ezali nyoso oyo mutako senga to kosala yango différence bokoko na mindele za raneni mindele l'équipe parce que bango eza ya mindele bakoko eza moi yo biki ba mindele bazo bokoko na biso bakenda na ngokuna
magie mingi mo bango basala kisaka pouvoir bakoko na biso bazo bakenda na ngo tana ba mise na bango eza biki comme si c'est le bagana ba mise na bango za ba pouvoir na biso mondela za na makambo na biso pe bokoko na biso bokoko na biso tala bakoko kala ndenge bazala ki banda ko bikisa batu na matiti mais le comment ba compliment bozo mais les autres c'est sous bat maladie mais ba médicament aux zaki ya banzeto mon basali likambo mon esimbi yango mon bokoko toujours photo za kana mata ko ta bloka mindele mais pouvoir ba sete to ko bossa na ngoti yango wana bino makambo Maître Vipère limbisa biso pour la curiosité émission comme nango polele to awa na temple na yo to moni ntabazali awa to moni mwana soki ya même so ya ntabazali awa déjà biso ndenge to yebi ndi bat bayoka kakeno soko moni soso omoni nyama na ndako ya mutu ya kisi ndenge babenga kabino ezalaka synonyme ya mutu o ezali nini Maître Vipère o ezali ntaba ya mutu ya kina ngo ya cérémonie azana makambo na ko sala soki pe ko boma mutu soki pe na ko publier yango te puisque mutu le ga yaka makambo ba makambo ya yite eza taba ya cérémonie yango moni za taba ngo pe botina kati ya temple na mincho ka toujours ba maza taba o to sala mo cérémonie mais cérémonie to ça soki ya ko boma mutu on zo dépendre ya ngai na mutu o ya na c'est ça biloba lo baté jamais na ko dévoiler secret ya mutu o ya linga taba o mais ndenga aboti na kati ya temple na yo et ça c'est nini ça signe un pouvoir au moni le rôle mona ya nzambe nga botamaka na kati ya bikoki moko bo place bataba bazalaka le roi opa boti azataba moko aza déjà na pouvoir déjà ya kosalela makambo nga boti déjà bon et l'axe déjà lumière ya mutuana nzela neza polele nzela na ezali polele c'est que Maître Vipère basana ba problème mabota pe yo poko sala pe on peut to déjà banu ba uta pa banganga ndi babenga kabino bazaka ba impoli bazaka mutu makasi c'est que Maître Vipère moi ça zo na biso sans problème makobota Maître Vipère pas na capacité pe ya kopesa ye mwana peu importe distance azali à cause na Londres à cause la wapi oza awa na Congo na biso pouvoir isa sa frontière partout aux allées dans le monde ce que vous avez besoin likambo de déranger sa spiritualité numéro Maître Vipère ko zo ngo contacter Maître Vipère nyonso za ngo besoin na besoin ki si ambongo vous avez besoin oboma mutu oyo lingaka te azo linga boma yo vous avez besoin promotion na yo ya makambo no ekende libozo vous avez besoin ya musala vous avez besoin portefeuille magique contactez Maître Vipère aux solutions likambo vous avez besoin pour pouvoir déjà sa frontière tikotak ratakate mbongo ya kisi toyoka ke mbongo kisi esenga makila mais so ba ke mutaza na posa zo mbongo kisi porte-monnaie magique abenga Maître Vipère mbongo kisi esenga kaka makila que mbongo kisi esenga makila za niveau par niveau OK hein so ko sana besoin ba niveau moko aujourd'hui te so tali majorité na mokili na biso to tambola 90% na mboka o bana nzela pouvoir mo bazo rene na nzela na mituka bazo rene makambo ba ndako bazo tonga mingi bana nzela o mbongo bazo na nzela ya kisi bana nzela musuti puisque na compagnie moko te moni kezo pesa mbongo ya magie ndezo tonga ba ndako ndomo ba tambola na mituka so ko sana besoin likambo ko dutete so ko tambola au mona clarté mais quand Maître Vipère au mona solution makambo no o donc Maître ndimi na OK mbongo kisi esenga makila mbongo kisi esenga makila neti taba au sacrifice ti so que ça kisi muto kufa yo yebi a mbongo na nga za pomtenga na soaka pourcentage mbongo na ezasi pour quel délai na ngwe oza nini limite pesa asala ngona sumu mapango te zaka mbongo ba staff oza mbongo ya ndenge to kaka ceux qui déjà sacrifié yebaki otonga bandako kosomba mitu kosala oyo kosala mise na délai ntango bapesa mbongo yebaki mbongo eza na délai eza libela na libela te eza na délai mbongo wana ekatana ekosila yo mais soki botongaki biloko na yebaki biloko ndenge kotikala soki poza na maîtrise otikala après eziki ndenge toyokaka poza na maîtrise tokoki mpe koteka yango ndenge ezalaka soki bayebaki déjà ozalaki na mbongo bamoni okwei so ozalaki na babiango moni mosusu akoluka teka mpo toujours omona mpe ozokweya kaka parce que eza mbongo ya pouvoir mais ndenge toyokaka mutu atongi ndako na mbongo kisi après yango ndako soka kufi mbongo wana soit ndako wana koma kozika ba mituke koma ozika ba accident pamba ezaka siko ni bino bokoma ko récupérer on peut muta sala ki pacte wana za sous teto ezakani normalement mutu asala ke part ça c'est sous te bino pe ce qui vous a besoin c'est les parts boko réunir les blocs mutu asala ke part te ya réunir na tane bloc wana osenga pe ebe ba puisque bino pe ça no courage ya ko location mbongo ya kisi le ko pas location pour réunir ils en a délai Maître Vipère to ke pa mettre musuba lobake non ceux qui mutayi pona sala musala il faut asala na consultation atala ceux qui na famille na bango basimba kisi to basimba kisi te ceux qui ont été pour na kawana ki mutumo famille ngo basimba kisi te mais ya zana posa asota mususu bonheur na nzela na bino osani tinini na kawana to tuna kana no mutu par rapport ya makambo na ngo to consulter to tuna papa o uti wapi ufanda kwa wapi to bi famille bino ba pesa to loko bozala kana nzo musuba yaka ane loko
elle se luka yanga to tuna to ba so za loko lo ba poto ba neni okota awa na kati po so ke loko wana o ekutani to ba neni ni to ko sala ko za solution to sungaka ba tuna façon nyoso muto yaka na ko kisela ka pouvoir so za loko na famille za ya famille o ezelo ko musuto o sanguna o yayote o one ko sala mususu o pe ko sala mususu eloko zo évoluer na ko na muto aye pas mettre vipère ko ko taper église parce que pas sambele liepé abimi na epé sans porter bébé ça bloque à mettre vipère l'église ça a problème moi de na makamba pouvoir il faut que l'église de ko sambela no ndemu nyoso sambela ko za makamba no personnel pasteur pe bazala kana biloko ba ko so pana biso oui va passer ba zo bloque pas na pasteur pe ba ko so bloque pas na nga vipère quoi ça na nini kasi pe mat église ti mo ba biloko ba ko isa kana za biloko ba zo ka ba kachel ba ko zo pa na ngai da biloko oyo ngoko na odimba sala wana ba biloko wana ba ko zonga wati ata mo di pasteur o Mathieu na batanga ba kombote na micho baza lelo wana ba ngenge obetelo ko wana mun église ko panzana wa kupake pasteur sala ba biloko c'est que na Kinshasa sana batu oyo ba ya ka mettre vipère consulter ba majorité ya batu wa pasteur majorité ba konti ba ya ka pour na protéger makambo na bango baleka na nzela oyo mutu aza na problème musala to mutu azoluka musala akosala ndenge nini pour que azwa musala to abattre la musala et pas mettre vipère yo ko contacter nga na ko yebisa nini ko sala partout zali au monde pe ka réaction ndenge ko sala so vous en avez besoin de tindela au pouvoir ici comme ko bima au monde place na za na ko sala loko na yebso tala place bo au monde loko bo place wana isa pouvoir yo zani nguma to wana siko ko yeba na kaka na pouvoir on na tindela au place zali to lo ba te ke loko bo iti yo ka ko monde kende place bo fungola au monde loko bimi on loko na sala bo pour protéger magamna yo respecter ka ba condition na yebisa c'est tout puisque vous avez peine à pouvoir uti pepa ba koko batu balinga ba yeba kodia ezalaka nini avantage nango ezaka oyo batika kango na kati ya famille ko kufa ibe mutu azalaki nango a remplacer mutu batikeleza pouvoir mo e protéger ka libota ezali nzungu moko bo ezali wana pour protéger famille et ko zalana vous en mbongo bimisaka mbongo esanzaka mbongo ezo protéger pour protéger famille et les saka famille yango les ali code faut que respecter yango ce que senga makasu chaque jour faut boire que la rango makasu ce que senga ntamba chaque jour faut boire que la rango ntamba biloko senga ko fusala pour respecter pouvoir ya boko ko batikeli ils ont ko batela libota et senga mutu et senga batikisa makila senga sacrifice makila ba yiba ka pe yango tam susu famille o bwana code la bino famille ko ba yibi yango esala makila ce qui siko omoni ozana protection makasa ba yiba yango ndenge ya mystique ce que vous avez makambo pena nzoto to sutuka pouvoir wana ke na famille mosusu eza bitumbati mais au cas où ke na famille mosusu moi pe ko récupérer yango pe na nzela ba bino ba mettre spirituel et tout personnellement ko benda yango pe bimi na temple to zom selo pouvoir na pe bandi su ko sala makambo belé ezole kana mukili oyo ba couple belé bazo bebana ba foyer belé bazo kabwana moi si moko lela ya moko bo mona katende na ko sa pour garder mobile na pembe na ye jo moko zaki na momina eta mususu ba incompréhension ka bakabwani meta mususu momina ndai ko sala jo wana abloko wana nyonso pe mettre vipère ko sala oyo za système yo kangi mwasi mwasa kangi mobali biloko wana nyonso sala moi ngoza partout lenga mwasi wana makasi belinga mobali wana makasi azo déranger ba sana basi mzonga tikala ya yo moko bien mwasa tikala bien mobali tikala ya yo ko sala masolo to kanga tikala yo mona ka subasi mususu te mobali pe mona ka mibali mwasi pe mona ka basi mibali mususu te mobali pe mona ka basi mususu te tikala ka bino mobali amour fou. Amour fou. Donc mettre vivre après ça amour fou. Souka. Donc place au vandi mutema moto ka comme on a mobali na yo. Mutema moto mona mobali na yo so za besoin mo so mona ka mwasi na yo mona ka mibali musulte. Mwasi pe mona ka mibali pe mona ka basi musulte. Ezelo ko nande to sala makasi ya mwa. Olobo simba ka ba pasteur, c'est que ba musicien pe aussi simba. Ba miso ba ma mikolo yo tam so mwa pe pesate. Tam déjà pasteur ba zero ba musicien. Ya pe takati. Batanga ba kombuto ba zebeli ba ozo. Mais vous êtes fier on dirait. Na fier na musana pour na pesa ka makambo. Pesa makambo. Ozo makambo. Voilà, puisque pesa ka makambo oza émission moko ya spiritualité kombo nango polele. Balobaka buka mona buka kukila. Maître Vipère ozali pasteur te pondre côté ya tebele. So ozaki musicien onga ko yemba puisque ozali maître spirituel. Tu habité est-ce que ça le loko ni tam so pour confirmer ba bolanda biso que non toza pena na temple ya grand maître spirituel Vipère. Boya ko sala moi de numéro na ko sala puisque wani ratakate pour confirmer ba tuki makambo ezali. Wani ratakate papa journaliste zo caméra ko tsana kati wana. Ta caméra. Voilà. Ta caméra.
vida carton za vide carton za vide ngoyo tala bien soit oyo ezali pancarte magique chaînette magique naza kokotisa ngo na kati ya carton wana bokomona nini oyo kosala bon nazosala eloko oyo mpona lakisaki oyo ezali pancarte magique chaînette magique mingi balataka biloko kansango eza kaka neti chaînette ya solo mais eza na mystique oyo esalaka okoza na besoin ya bak okoza na besoin ya gourmette okoza na besoin ya chaînette bapancarte magique topesaka oyo eza mpe pancarte magique awa ezali vida yango oyo nazwi pancarte magique nanga nakoti na kati nakangi Allô pouvoir sacré, allô pouvoir sacré, allô pouvoir sacré, allô pouvoir sacré, allô pouvoir sacré. Diable Samara, diable Samara, diable Samara, diable Samara. Indou Sakara, Indou Sakara, Indou Sakara. Répondez-moi à vous, à vous, à vous, à vous, à vous, Indou Sakara. Indou Sakara, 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 Indou Sakara. Yangoyo. Nous bomoni. Ah. Chaînette yango ebongoni serpent mingi bomona balata gawana ezala makambo omona mutalati chaînette okazo kwa chaînette ya solo mais za pancarte magique yango yo bomoni muno chaînette nenge komi wani ratakate apa naza na portefeuille magique yango yo oyo ezali ka portefeuille bimzaka uniquement 500 donc chaînette o lataki ebongoni nguma ebongoni yo moko vipe yango wana oyo ezali portefeuille bimzaka uniquement $500 yango oyo pe ba 1000 ezali ba $2000 ezali oyo azana besoin portefeuille magique contacter maître Viper vous avez besoin ba monter moko boye misaka numéro na yango plus 243 57 0 plus 243 85 57 038 09 code amboka no plus 243 85 57 038 09 na bande lisusu plus 243 85 57 038 09 numéro maître Viper yango ezali tikotak erataka te soki oza na besoin ya numéro osepela na sepeliso na makambo oza nango besoin nyonso oyo eza ya spiritualité maître Viper asalaka yango contacte maître Viper na numéro oyo apesi wana puisque oyo ezali émission ya polele siko maître motuna ezali boye namoni chaînette olataki bato bamoni tokati te ke okupe action na bato bamoni chaînette ebongwani nguma porte-monnaie ebimisi $500 porte-monnaie ebimisi $500 ndobimisa chaque jour $500 to enosala nde ndoko varier eza siko ndenge mutu oyo tokosola na ndenge ya kolinga soki alobi par semaine soki alingi par jour ye nde akoyeba ndenge puisque eza monta par monta eza ya 500 ya ba 1000 ezali ya ba 2000 ezali mpe odela mpe ezali mbongo wana aosala nango dépense ndenge oyo kolinga eza mbongo oyo kosala nango osali etalinga te puisque yo nde ozobimisa mbongo wana nakopesaka bapriere oyo kosala esika ozali obandi obimiselo mbongo yo respectaka bacondition na koyebiso puisque eza kisi kisi ezalaka toujours na bacondition moto akoyebi soki kisi ezanga condition eza te kisi toujours eza na bacondition orespecte condition okomona mpe seke baoyo balobaki o mpo na ye asomba ebanga ebomaka te esalaka boye te seke wana eza lokuta te kisi ebomaka kisi ebomaka respecte condition ozwa solution ozo respecte te okomona mingi bakota bafulu mingi babela maboma mingi mpe baperda bavie zolanda mingi okomona na fulu wana oyebi place oyo auta te peut-être arespectaka condition te yango wana koti fulu mingi mpe okomona ya kufa perte de vie na ye mpo arespecte te yo respecte condition mete Viper akotalisa yo okozwa oza nango besoin tikotaki elataka te seke toloba lelo maître Viper ebele toomona baoleka baosala badémonstration oloba nini bango baza bagrand maître to olobaki yango bayaka basombe epai na bino alei mpe aleki na tv asali mpe ayebi kamusi yango wana ezongeli kaka na biki badémonstration kokosala na yo mais sikoyo bokoko na yo estce baza na makambo soki baza na makambo te yebeka nyonso kosala kosimba te kosala démonstration bokoko na yo suki obanda koinvoke nani mpo apesa solution yo moni basukaka na nzela ozongaka so mpo maître Viper place akozwa makambo sayelanga eloko boye mpo epesa kuna bazongaka kaka maître oyo eza tv buka mona buka kukila polele eloko nini elakisa bato ke eza vrai billet mpo bato baotuna ngai
j'ai fait mon qui mettre Simba qui mbongo ngaka yemoko mettre Simba qui mbongo ngaka yemoko est-ce que ba billet solo tezani parce que bien mbongo yango yo kakati bien yango elo relaxaka mbongo déjà le aussi miti na monde ba filigram pena wana ba yo pe siko ningo zala poso yango il faut au moins cérémonie siko zali au moins ke kobima comprendre que ça faut mbongo po komoli yango place ezali parce que oli yango place c'est ça pour te faire magique bongo bato bazata msusu na Londres baliaka ba livre sterling ba msusu baliaka ba euro osana otindele ka dollar to tindele mbongo selon mbongo ya zali de la été esprit nde muto ko bimisela mbongo oyo azana ngo besoin soko za kuno lingi ke mbongo bimaka na pays euro eko bima euro na portefeuille magique on a coupé ça yo toujours sur bi euro franc franc belge dollar ezaka dollar te montagne nyonso mboka nyonso et puis on a leka mbongo ba chinois place oza kuna bando mbongo ba chinois puisque bon bato basala ba commerce bana posa multiplication ba mbongo na bango mettre vipère au saneni soko za na besoin multiplier contacter mettre vipère na numéro pe so na to solo na yo maka msupa na bango na TV boye voilà pona ko ba ba client na yo pe obenga o evolution ezaka mbongo na ndie comme belé oyeka 80 aka musika place ozali to kosala makambo chambre kotonda na mbongo puisque pouvoir nguma ezali kotindela mbongo voilà to comme la souka émission ya biso polele quand to bakabuka mona buka kukila to kitaki bo tozana temple ya maître vipère tozana temple je pense que bon mo même décor ndenge ezali et na cadre kaka émission biso polele maître vipère to komi na souka bazo mona nguma a continuer ko sala mouvement donc azapela nguma ya jouer nguma ya solo ndenge bozo mona vete to comme na souka et opesi contact na yo message na batu nyonso ba Holanda yo poto kabwana biso na yo ouais na pesi mbote na batu nyonso balingaka maître vipère na ba balingaka ngai te nyonso na pesi mbote na ba fan na ngai nyonso azo su ko pesa sur numéro na ngai lisusu oyo azana besoin na ngai ko douter te soki otambola zo solution te maître vipère tiens une preuve au monde makambo numéro na ngai zongo na pesa plus 243 85 57 038 09 numéro na ngai bandel lisusu plus 243 85 57 038 09 numéro maître vipère yango na tikotak irata jamais ratakate papa blague voilà maître vipère aux solutions likambo nyonso eza spiritualité benganga to solola na ebisa yo na musika nini oyo ko sala aux solutions maître akozonga pe chaînette to article la bon po azonga chaînette il faut na sala lisusu cérémonie wana comme ce cérémonie mais na moment o déjà ndenge bimi boy etikali na no boy na sala cérémonie que zonga na ngoli so chaînette après voilà olobaki mutu azana posa ya bag azana posa ya chaînette azana posa ya gourmet o médaille o nini abenga maître vipère contacter maître vipère aux solutions si vous allez on ratakate voilà merci beaucoup tout ça bon on a temple ya grand maître vipère tikotak quand ndenge mo lobi iratakate tikotak ba numéro ne pesa afficher na se wana soko bengi maître vipère okozemba moko bino mo bosanti kaza mutu moko ya discrétion makambo nyonso boko solola etali bino akotangela biso kombo na ote akolika pete na nzela TV aloba ndenge bomoni aboyi ko ebisa biso taba o ezali pona nani et puis pourquoi ba ina awa benga maître vipère numéro ça afficher na se écran ko boso makambo nyonso etali bongo musala na yo. Grand merci l'équipe technique nangai Cédric Tim na sima caméra bolanda ki biso de partout dans le monde. Topesi bino merci. Na cadre émission bino polele to kitaki bongo awa na temple maître vipère zali wana obengiye akosala o ezali bongo posana. Moi ça kima mbala kima yo ozana problème ya kobota ozana problème nyonso maladie nyonso benga grand maître vipère okosa solution na o na tikotak. Ngai bino rendez-vous prochainement même plaisir même ambiance. Merci. N'hésitez pas à vous abonner et activer la cloche de notification pour ne plus rater nos prochaines vidéos. Restez jusqu'à la fin et je vous